Yenge. Mbote bandeko. Ndenge nalobaka ntango nyonso ke avant émission nanga nyonso nasalaka liboso natikaka bino bato botala yango na maboko ya Nzambe. Mpe ngai muto naza kosala émission en tant que Padre Skimputa le grand sage na mitikaka lisu na maboko ya Nzambe mpona bainspiration oyo Nzambe apesaka ngai mpona yeba kopartage yango epai na bino de façon ke epesaka meme likanisi ya malamu. Bon, lelo naye kosala émission oyo naye kosala kombo nango débat contre débat. Donc débat contre débat, normalement mutu oyo tonga tosala na ye émission oyo parce que ngo sala débat donc ya ngai na mutu moko na préparé pour tosala na ye débat, tosala na ye émission oyo ya titre ya débat sur débat, mais yende akendaki vacances na Ukraine. Donc il y a 2 semaines passées que vacances na Ukraine. Bon, na ozela ce gazongi comme ça bongo to ba osala débat programme o donc il y a débat sur débat ndenge to linga to sala yango. Menga en tant que Padre Skimputa le grand sage. Donc na lobby que na moment où siko na sala programme na sala émission na débat sur débat. Donc ça le ko la ngai donc na sala débat na ngai contre ngai, mais ba réponse ezali ya bino ndenge ezali débat na débat ezalaka eloko moko mutu mosusu akomona yango mabe, mutu mosusu akomona yango malamu, mutu mosusu akoloba mais ndenge nini ye alobi boye, mutu mosusu mpe akoloba ke bon ça va ndenge elobami wana ndenge Padre Skimputa le grand sage alobi en tout cas eza mpe ndenge wana. Donc ezosenga siko na ndenge mutu na mutu akomonela mpe akozwila yango omonela ntiango na nkombo ya débat contre débat. Bon, mpona kobanda ya liboso nanu botala kaka nalansaka toujours coiffeur nanga JP Loboko awa na Paris na mboka ya France. Coiffeur wana aza coiffeur moko oyaki vilain akozongisa bogar. Donc ya zara mutu moko donc so na pesi mutu na yebi ke naza dessus te yango moni ke donc natangi lisu kombo ya coiffeur na ngai JP Loboko ya botama na saison ya Loboko oyo na bien ntango nyonso coiffeur de Saint-Esprit JP Loboko mbote ya mingi. Bon, mpona kobanda émission ya eloko liboso naye kopesa mwa proverbe moko ata kutu mutu aliboma ntango avandaka na fulu po atelema akende atika fulu atelema akende amemaka fulu nyonso te akendaka na fulu nyonso te mais atika azwaka oyo ya moni esengeli azwa na kati ya fulu yango nde azwaka akende yango mais fulu etikalaka fulu ndenge ezali. Ya mibale na koloba mbisi abotama na mai akola na mai kasi alingaka mai ya moto te. Ebongo yo mutu sikoyo yo botami na mokili okoli na mokili olobi nini place wana boyebana kokomplete yango. Bon, débat ezali problème moko ezali ke naye ko pardon kopesa débat na sens ke ndenge toza boye na kati ya mokili makambo ebele tozwilaka ngo na ndenge oyo mutu na mutu azali azovivre makambo ebele azomona makambo ebele nde ezopesa ye mpe quand même baide ezopesa ye mpe quand même mayele ezopesa ye mpe quand même mwa baexpérience mosusu na kati ya vie. Alors sikoyo ezalaka ndenge nini na kati ya débat oyo tonga tosala na ndeko oyo akendeki voyage na Ukraine eza likambo ya bolingo ya mwasi na mobali kaka te mais bolingo ya famille, bolingo ya bato ovai na bango, bolingo ya ndenge
ozomona vie ezomarche na kati ya mokili surtout na monde ya lelo parce que na monde ya lelo monde ezomarche na vitesse nango bavitesse nango oyo ezali ke soki yo olingi okumbela bavitesse ya monde ya lelo na système ya bavitesse ya 2018-2019 ozala toujours na baretard ya vie yango omoni ke na monde ya lelo ezali ke ntango donc totambola sikoyo na ndenge ya vitesse ya ba 2021-2022 yo mpe kotaka na balire wana keye nango mpo oyeba koresiste oyeba kotambola na monde ya lelo eloko mosusu nanga naloba yango oyo omoni tozalaka deja boye na mokili ndenge tolobaka ntango mosusu ke motu wana ngam nabimisa ye me nga mpenza na débat tosalaki nga naza contre langage wana soki nali contre langage wana mpo na nini parce que moto abimisaka mutu ezalaka mama nzambe nde ye asalaka biso ntango nzambe asalaka biso apesaka force wana epa papa apesi force wana epa mama nde moto abimisaka biso na mokili nde tolobaki moto abimisi nga na mokili donc ye moto abimisanga be ngamu nabimisa ye te tolobaka te ke ngamu nabimisa ye parce que ndenge tolobaka ke ngamu nasala ye moto asalaka motu te eza nzambe nde moto asalaka motu ndenge tolobaka boye ke donc toujours bénédiction elekaka toujours à travers ya motu malédiction mpe elekaka toujours à travers ya motu donc ndenge eza déjà boye nakoloba bien mpo nakendaka mbala direct donc ndenge eza déjà boye ke nzambe ndenge natoloba ke nzambe nde apesaka puissance force wana epa papa apesi force wana epa mama nde abimisi yo na mbilo ntango donc mama moto abimisi yo na mokili oyo seke nzambe moto asali yo mama abimisi yo mais à part nzambe moto asalaka bato moto mosusu azali te à part oyo mama ndenge abimisaka biso na bomwana na ndenge tokolaka moto mosusu abimisaka moto na mokili azali te mais ezalaka eloko moko ke donc yo nde sikoyo na ntango nde oza motu oyo oyebani deja okolinga nini ke ntango ozwaki motu oyo nano ayebani te motu wana sikoyo ntango yo ozwi ye ntango yo ozwi ye deja fo tona motu na yo ke ozwi ye comme travers na yo so oza na entreprise na opesa exemple lokola bamusicien bon lokola bamusicien nanga oyo nalingaka mingi grand-père Bozi Bozana Nyoka Longo bon zwa lokola grand-père Bozi Bozana ndenge ayembaka ndenge abanda koyemba pe ndenge ayembaka na ba chanteuse liboso na mopanzi na ye lelo boye sikoyo ezali grand-père Bozi Bozana nde mutu asali po ba chanteuse wana bayebana mais ezali ye te mutu abimisi bango nayebi bo comprendre ndenge na exemple on apesi ezali ye te mutu abimisi bango parce que babotama na mama oyo abimisa bango na mokili baza mpe na moto asala bango mpo bazala ezali nzambe mais ntango balekaki parcours na bango balekaki na nzela ya grand-père ou bien na nzela ya Nyoka Longo ou bien na nzela na nzela ya batabulei nde omoni ke bayebanaki mais ezali mpe ke bango mpe bato wana oyo basalaki ke non moto deja mpo leo bayeba ye bango mpe balekaki na baorchestre mosusu oyo baorchestre wana ezali ke ememaki bango mpo lelo biso toyeba bango neti bagrand-père Nyoka Longo balekaki na bazaiko bavie tabulei balekaki place ya bagrand kale omoni ke moto aza na parcours na ye mais ezalaka malamu te ke soki lelo oyo moto atravaille epai na yo par exemple soki moto aye otravaille epai no lelo aye kosala mosala epai na yo yo oza patron na ye
ndeko na ngai yo ozali patron na ye mais na ntango yo ozali patron na ye lelo oyo tomona lokola ke mwana botami ntango mwana botami lobi wana mwana akomi konguluma ntango mwana azonguluma eza lokola ke azoyekola koyemba epai na yo mais lobi wana siko ntango mwana komotya pa eza lokola mokili ezoyeba ye lobi wana siko ntango mwana mpe alobi ke bona sala mpe eloko yanga moko eza lokola ke notre baboye ke mwana ovandaki place ya baparent ntango na yo ekoki sikoyo papa na kei koluka ndako na nga ofutela yo papa oloba nini kende na pamboli yo kende luka ndako na ofutela si ça va continuer so omoni ça ne va pas zonga na ndako oza mwana nga na lembi yo te zonga après ya mikolo tala ndenge okomonela okende lisusu c'est ça parce que lelo baloba toujours ndenge wana foto oyo toujours kopambolaka parce que lelo oyo eza ndenge nini lelo oyo ezali ke moto ayembaki epai na yo ou bien moto asalaki epai na yo ntango sikoyo moto wana na moma oyo akomi na tanke akende mpe kosala eloko ya ye tika akende parce que ntango azalaki epai na yo azalaki travers na yo c'est normal azalaki travers na yo mais na ntango amoni ke akomi sikoyo prêt akomi sikoyo capable mpo asala eloko ya ye moko tika akende yo opesa ye bénédiction parce que bénédiction oyo opesa ye na bénédiction ezali ke ntango ye azokende koyemba déjà akopesa histoire ya malamu na nkombo na yo mais ntango nda bayebi ke motu wana azalaka malamu avandaka bien na bato avandaka bien na bamusicien avandaka bien na batravailleur ou bien avandaka bien na baninga bakopesa toujours témoignage moko ya malamu epai na yo mais ntango yo ozali déjà ke ou bien ndeko asalaki na kompani na yo ou bien ndeko ayembaki epai na yo ou bien ndeko asungaki yo na likambo moko boye yo ke place moko bato bovandi bamilie moko bato ebele bakotuna par exemple ndenge nini padis le grand sage miko bokutana te yo ozorépondre moto wana kutu nalinga ye kutu te donc peti wana kutu te eza malamu te parce que moto wana asalaki epai na yo soki yo te soki moto wana apasaka na parcours na yo te alinga oyebana te mais ntango déjà moto wana asalaki epai na yo signifie ke yo ozalaki patron na ye mais ntango yo ozalaki patron na ye soki déjà bato par exemple ke moto amona ye kala ayebi ke azalaka epai na yo alingi azwa barenseignement ya moto oyo aza na ye oyo azoluka epai na yo pesa quand même bamessage moko ya malamu parce que lelo oyo eza lokola ke yo ozalaki patron ya moto wana soki sikoyo moto wana ye batuni ye epai na yo yo okomi sikoyo koloba mabe na ye mais signifie ke na yo na ye sikoyo patron ozoyebana te na yo na ye sikoyo patron ozoyebana te yo oza patron mais ntango yo oza patron en tout cas tomonaka jamais epai ya mondele tomona jamais ke patron akende kotonga travailleur te peut-être que vous arrivez travers na woloba patron que yo tala patron la musu mikolo yo afutanga bien c'est normal mais yo patron so comme tonga travailler yeba que na yo na travail bio ni sokumba bokumba travailler yango monike ndeko nanga vraiment esengeli la biso penza to yeba parce que mutu wana ata lelo oyo yo moni mabe ndenge ya longwe pa na yo ake kosala eloko aye moko me kanisela ye ata na eloko moko asalaka na kati ya mouvement oyo bozalaki wana kanisela ata eloko moko asala soki bandenge kosala epai na wana kompani na yo kanisela ye ata na eloko moko amemaki na nkombo ya kompani na yo kanisela ye par exemple ke oza na entreprise na yo ntango mosu ya bâtiment avant olobaki motu wana mabe apeti wana mabe boye na boye kanisela ye nano ata na ebende ya pamba oyo atombolaki apesaki collègue na ye mpo nini mpo mosala oyo ekende liboso yo soki oza musicien ata olobaki
chanteuse wana aza mabe ou bien chanteur wana aza mabe kanisela ye ata na micro apamba asimbaki ayembaki nzembo na yo ntango mosusu kutu ke nzembo oyo abimisaki esalaki mpe succès etombolaki orchestre na yo kanisela ye yango wana omoni ke na vie ebongi na biso tozalaka reconnaissant mosusu eza lisusu nini wana eza bolingo neti na baentreprise mosusu ezalaka ndenge nini bolingo na kati ya libala en tout cas wana mpenza na regrete mutu wana oyo toa tosala na ye débat malgré to aza te mais nakopose bakestion mpe na korépondre ngai moko nazongi lisusu nanu na yo mpe mutu oyo oyebi ke nalekaki na orchestre ya intel nasalaki na kompani ya intel mais ntango mpe yo osolongwe na kompani na ye obi osolongwe na orchestre na ye okei mpo osala eloko ya yo moko mais soki batuni yo par exemple ndenge nini vie na yo intel mais lobaka même ke aza bien bon quand même mikolo boye tozobengana te nayebi poso na ye te mais nayebi ke aza bien so omoni ke journaliste wana alingi akota su na deuxième question zape yango ndeko nanga zape yango parce que yo mpe kanisa yango bien ke soki mutu wana lelo azwaka yo te otelemaka pembeni na ye te nde publike elingo oyeba yo te ntango mosusu nde le mosusu na kompani wana mpe bakontakte mosusu oyo ozwaki na kompani wana eza na nsima patron wana donc lelo oyo boye soki ezali ke batuni yo boni intel bien boni patron na yo ndenge ni leader na bino ye kutu mais wana moni ke eza lokola yo moko ozali kose faire reculer eza lokola yo moko donc ozobenga na mapamboli yango wana omoni ke nde tozalaka deja wana tolobaka mpe te ke oyo azali père spirituel na ngai te tozalaka na bapapa mibale père spirituel yali nzambe après papa oyo aboti yo père spirituel mosusu ezalaka kono motu wana azali père spirituel na ngai mpo ye moto aformai te père spirituel azalaka te ye nde aformaki yo me ali père spirituel na yo te père spirituel na yo eza nzambe mpo nzambe ozomona ye te fo toyeba kotiaka likambo na place nango ya mibale tomonaka tout le temps na kati ya couple soki couple wana esimbi te lelo oyo komonake yo mwasi okokutana na nzela na mutu moko boye azalaka le mosusu mpe camarade ya mobali na yo ubele mosusu camarade ya mwasi na yo bokutana kala mais ntango amoni yo ayebi uteke yo na mutu wana bokabu yo na mwasi wana bokabu wana ubi yo na mobali wana bokabu wana tanto akotuna ndenge nini par exemple ndenge nini Alphonse ndenge nini Pierre obie ndenge nini Alphonsine ye kutu nalingaka ye te ye kutu ndumba moko mais yo ozobenga mwasi wana ndumba ndeko na ngai mais avant linga ye oyebaki ke soki azalaka ndumba olinga olinga ye te soki olingaki ye ovandaki na ye mpo azalaki ndumba te mais ntango esimbi te batuni yo ye yo komo obenga ye ndumba sikoyo nde azosambo ezali yo parce bakolobaki yo olingaka basi ya ndumba bakolobaki donc mwasi otiaki na ndako azalaki mwasi ya ndumba mpo yo moko ozobimisa na monoko na yo lobi wana sikoyo soki otia su mwasi mosusu na ndako bakobenga mwasi wana nani bakobenga mwasi wana kaka ndumba mpo nini mpo ndenge osofingaki ya liboso ndenge mpe kofinga mibale ozomona eza lokola ke yo mwasi lisusu moto akokutana na yo boni Alphonse boni Pierre par exemple na opesa kutu Pierre wana scro mais yo sikoyo mwasi na ntango yoyebaki ke mobali wana volinga ye avant vanda mpe na ye ovale mosusu ba 5 ans ba 6 ans ba 7 ans yoyebi yango bien ke do lobi wana sikoyo ozoloba ke aza mwasi azali escro yoyebaki ke aza escro mpo na olingi ovanda na ye
oyebaki kaza escro mpo nini olingi bovanda donc ke otika vi na ovanda ndako na ye c'est que aza escro te c'est que mwasi wana mpe aza ndumba te mais sengeli na biso quand même toyebaka koloba likambo nyonso ndenge ezalaka wana deja ezalaka na babon moment oyo moto kozalaki bovandi bokabwani mais eza na babon moment oyo ataki ya mission tozalaka bacamarade ezalaka babon moment oyo ezali ke moto oyo boye quand même malgré tout tokabwani mais na ane boye tosalaka na ye likambo wana esimbaka obe likambo wana ekendaka liboso babon souvenir ezalaka toujours so okabwani na mutu linga ke olobela mingi babon souvenir parce que ntango deja yo mutu atuni yo par exemple neti ngai bo mutu atuni ngai pades ndenge nini bien comment pas ndenge nini Alphonse na oloba Alphonse azali bien mais juro tokutana te mais nayebi ke aza na ye bien omoni ke soki déjà dans ntango déjà ozopesa réponse moko ya bien mutu wana mpe akomona mpe mutu moko malamu mpo déjà ayebi ke ndenge ozopesa réponse ya bien epai ya mutu oyo ayebi ke yo mpe okopesa réponse moko malamu mais na ntango ezali ke yo sikoyo moto atuni yo ozopesa baréponse moko mabe moto mosu akolobaki donc ngai sikoyo ndenge sikoyo moto natuni ye intel ye apesi azorépondre azopesa baréponse moko neti kotonga moto ani epai na ngai omoni te ke ngai mpe so un jour so neti ke moto mosu atuni ye epai na ngai atuni ngai epai na ye opesaka baréponse ya ndenge wana kaka donc akopesa moto wana baréponse ya ndenge wana mpona nkombo na ngai fo toevitaka babiloko ya ndenge wana ndeko na ngai na vie fo toyeba kotonga na vie fo tozalaka reconnaissant ntango ovandaki na motu soki esimbi bokontinue soki esimbi te mais ekende na systeme ya barando te na ndenge ezali ke na ntango esimbaki te yo komo kritike mutu wana ye kutu boye ntango mosusu kutu mutu oyo yo ozokende kotonga mutu wana epai na ye le mosusu mutu wana mpe apporta bonheur moko na vie ya mutu wana par exemple ekola ke yo oye kotonga mutu par exemple oye kotonga mutu epai na ngai sikoyo mutu wana sikoyo oye kotonga epai na ngai mutu wana sikoyo asala ngai eloko moko ya bien na vie yo oye kotonga epai na ngai sikoyo ozomona te ke eza lokola epesaka bien te yango omoni ke na vie fo toyeba nini tozosala ndenge nini tozotambola ya mibale ya misato mwa conseil kaka moke nalingi kopesa ndeko na nga vraiment omoni biso bakongole eza na systeme wana mwa mingi mais systeme wana nde eza malamu mpenza te surtout oyo ezalaka ke peti wana kutu ndenge tozalaka boye deja toyebanaka ke oyo aza mokolo na nga oyo aza leki na nga oyo akozala mokolo na nga le mosusu na libota na biso azali après donc avant grande sœur sima petite sœur sima ngai donc ye aza lokola ya liboso na libota na biso obi aza lokola ya mibale na libota na biso mutu ye moko azoyeba ke oyo azali petit frère oyo aza vie na ngai mais mutu mosusu moko donc eza na bato mosusu bamesana kobenga bato bapeti ndeko na ngai nakize mutu moko te natengi kombo ya mutu moko te mais naza nde eza na cadre ya baconseil na cadre ya débat oyo nazoloba mpo naza ngai moko mais oyo ezali première partie deuxième partie tokozala mpe na mutu wana mpo akouta Ukraine aozonga avant bagere esila ntango akoya tokosala débat na ye na makambo nyonso nasololi
oyo nalobi tokovanda tokosolola tosala débat ezala malamu te ke kobenga bato bapeti lamsu peti oyo yaka nanu peti yaka nanu wana otoa peti na ngai peti moko boye te ndeko na ngai totikaka bamakambo wana na sens nini na sens ke lelo oyo omoni ke na bayaya na biso na bayaya oyo bayaya na biso bayebi ke toboti deja bana tokomi deja mikolo tokomi deja na bakoko me ntango yo ozokontinue kobenga mutu wana peti me sikoyo mutu wana kotala koloba me ndenge nini vie oyo ngai nayebi kaza vie me yebengaka nga toujours peti me na responsable ti nali mpe na mwasi na bana na kati ya ndako adefo naya mpe na bakoko ntango mosusu kutu soki peti wana abotaki liboso omole mosusu ke peti wana mpe aza na bakoko me vie wana nanu kuta azwi bakoko te me yo ozobenga ye peti me ntango yo ozobenga ye peti ntango mosusu mwasi na koloba me ndenge nini abengaka yo peti maza mokolo toyebi kaka mokolo na yo me quand même faut respect ezala ata otu ye moko kolo nzoto kosala ye mwa soni mpo aloba na yo me ntango mosusu mwasi na koloba na yo me ezobenga yo peti me oza dala na nga mwasi na kati na ndako oa dala responsable oa deja na mwasi na bana epuis ozwi bakoko me ye azobenga sikoyo peti bongo sikoyo ndenge azobenga peti boye bongo sikoyo bana no sikoyo baobengo nani zuma teke bana baobengo papa me mutu oyo bayebi te kaza yaya na yo azobengo peti ezala bien te kote wana yango omoni ke soki yo oyebi kwa mokolo oyebi ke wana aza leki oli olobaka peti oyo akutu otami bengaki na nkombo na ye ata ya kobenga yo ke vie nzete obia kobenga vie libanga yo ozoyeba ke bon ça va wana atango azobenga ngai vie mpo aza aleki na ngai me yo kolinga tobengaka ye petit goudron te benga ye ata goudron ndenge nini benga ye ata buni leki na ngai benga ye ata frigo boni frigo olobaki bien vie nzete boyi na ndako wana ndako sava omoni ke ozogarde respect na ye ndenge ye mpa ogarde respect na yo me ntango ozobake petit goudron yaka nanu awa biloko wana omoni ke eza malamu te ndeko na ngai bandeko na ngai ezala na kote ya basi ezala na kote ya mibali toyeba nani kobongisa kote wana na sens ke deja baleki bakomi na mikolo ntango na baleki basi baboti deja baleki misusu bakomi na bakoko biso tokobengaka bango kaka baleki te ezala malamu tobengaka bango na nkombo na bango mpo togardaka quand même respect oyo bango apesaka biso parce que deja bango mpe baza mpe na bayaya na bango oyo bango balandi me na ntango yo oza yaya na ye te azobengo vie azobengo grand frère pesa ye quand même respect amérite quand même nkombo oyo ya kivie oyo azobengela yo nakanisi na suki wana oyo nazali nango mpona koloba nde yango wana vraiment lokola eza débat mpona napesi yango titre nango ezali débat sur débat donc ndenge eza débat sur débat nayebi ke na débat oyo mutu akotala akolanda programme oyo mosu akolobaki pas deski mputa le grand sage ndenge alobi mpenza eza ndenge wana mutu mosu akolobaki bon ye mpe namonaka asala baprogramme ya bien mais programme oyo émission oyo asali tour oyo nalobi yango bien ezali débat sur débat donc mutu na mutu akomonela oyo na ndenge na ye mpe akozwila oyo na ndenge na ye parce que omoni ke na mokili biso nyonso tozwaka makambo ndenge moko te biso nyonso tozala bavision ndenge moko te donc biso nyonso tomonelaka mpe makambo ndenge moko te
do mutamtana ndenge na ye oyo donc amonelaka azwaka akaniselaka makambo na ye yango moki asali programme au débat sur débat mais mosusu mpe ezwa na nsima awuta Ukraine aya bombe kozwa ye te ndenge akende ye mpe kozonga nde mpe tosala programme mpe na kolakisa bino ke moto auta Ukraine oyo nayebisaki bino yeyo bon nasuki boye ngai wa bino Padeski Mputa le grand sage motu nyonso akotala émission oyo bambote ya mingi nzambe apambola bino ndenge bolanda ye ngai na ebandeli ndenge mpe tokomi na suka émission nzambe apambola bino na date ya lelo tozali mercredi le 16 mars 2022 nde nasali émission oyo bon natiki bino bambote ya mingi ciao